yakompasana yankamba ndenge epasanaki bayebisi biso yango bato na bato ndenge mpe tokoti boyoki yango toyoki nyonso ndenge balobeli biso na mokolo ya lelo to na mokolo ya lobi ezalaki tata alobaki ete oyo azali na bobangi oyo azali na kobanga alongwa akende pamba te bakoya kokanga biso koya nde bayaki bayaki mpona kokanga tata na biso nde kopanzana oyo epanzanaki mboka yango tobandaka mosala ndenge wana kaka tina mokolo ya lelo mosala ezali kosalema mosala mpe elukaka bilombe bato na nguya bato oyo bamipesi na mosala bato ya ndenge wana nde bazali kolukama mosala soki ozali elombe te okokoka te mpe mosala ekoki kosalema te soki ozali elombe te mpe ozali na nguya te na misala nyonso elukaka bato ya nguya to oyo bazali bilombe oyo basimbaka mosala kino suka asilisi bongo onkombo ya ete tozongisama tondo monene na maemanso nzambe ya biso nkolo na biso alobi na biso awa soko tozongisi matondi nde faki na basurveya bakozwa badispozition